Parce que cinquième génération, pour la cinquième génération, bon, papa chéri, place, on a fait raison, mais, fallait le bana rumba cinquième génération, ça. Mais la musique, nous sommes cinquième génération, ça. Parce que, bah, il rumba. Ah, sur la rumba, on a raison, totalement raison. Mais sur la rumba, la musique à Congo en général, donc, on a papa chéri, na nenga mabete, on a, fallait aller voir moi, moké. Et ça continuité à quatrième génération. Okomprendre? So biso toya na cinquième génération na musique ya Congo nde tomona ba Innoss'B, ba Gaz Mawete. Mais na style rumba toana oka na continuité ya quatrième génération. Tozo continuer kaka quatrième génération. Loba mutu moko abimi boye aye impose awuti na orchestre moko te dalene ayemba mo ye moko asimpose quatrième génération. Eye nani oyo atikali nsima na agence rapide Poto na facilite. Munoso yanga ke na Portugal. E ngai ye promotion nzambe na ngai ye. Ba démarche esaka 20 jours wana visa na yo. Eza na billet na ba frais ya ba démarche. Tosangisi nyonso. Botuna nga prix combien? Mama na nga na oloba te nzambe. Olingo kende même Italie. Munoso yanga voyage kende Italie. Europe na facilité. Yela biso kaka passeport na yo ya pamba esili. Biso tozwi prise en charge. Makambo oyo extrait bancaire biso moko na agence rapide. Munoso yanga ke Brésil. Boya olingo ke Brésil, États-Unis, yaka olingo kende même Europe na France. Munoso yanga ke na France direct. Eh, c'est-à-dire que okiti maman na Paris, na Charles de Gaulle. Ba numéro na biso yango. Benga adresse na biso yango. Eh ngai oyo nde adresse na biso. Obengi to oye na adresse oyo, to na ba numéro na biso oyo eza a na se. Obengi tout de suite to bouquet, to bandi ba démarche na yo 20 jours ya pamba ozwi visa na yo ya Portugal. 20 jours ya pamba ozwi visa na yo ya Italie. Quelques jours ya pamba ozwi visa na yo ya Turquie. Quelques jours ya pamba ozwi visa na yo ya Brésil. Et pourquoi pas aussi États-Unis d'Amérique. Kubuka na tego. Aïe aïe aïe. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Bienvenue dans cette émission de 36 étoiles. Une émission intelligente, présentée d'une manière très intelligente par votre présentateur intelligent, Ben Diami, le wanted de la presse. Toujours dans le cadre de la recherche d'informations, Vitrine des étoiles est une émission à caractère socio-culturel qui fait pour vous la promotion des artistes. Et puis, nous parlons des actualités, nous analysons aussi les actualités socio-culturelles de notre pays. Sur ce, aujourd'hui, je suis avec un aîné et puis un confrère. On va parler ensemble avec lui sur les actualités. On va faire beaucoup d'analyses parce que bientôt là, le grand concert de Wenge, c'est pour ce jeudi, le 30 juin. L'artiste But na Filet se trouve de l'autre côté en France et puis il y a plusieurs actualités à parler. Il est aussi attaché de presse de But na Filet. Je suis avec Jires Malele Wantanji. Donc, vous voyez déjà, mais ça a déjà au tout ça ensemble là, il est dans la vitrine des étoiles. Malele, bonjour. Wante, bon Nico. Ouais, ça va. Ça va aussi. Merci d'avoir abonné nyonso wana na biso na Congo Promo. Wana nga benga yango RTNT la chaîne tout ezalaka na Kinshasa lelo. Parce que Congo Promo aza wa onie musique ya maison mère. Ebimisi bana ebele. Congo Promo aza wa onie musique ya maison mère. Et jour Vincent alobaka beta anniversaire ya Wenge maison mère nde bana bayebe. Jour mpe Congo Promo alobaka asala conférence de presse mo bana tout ebima na Congo Promo. Omona na bato mosusu ondimaka te ke bauta. Omona penaka balendele bakoya, ba Yves Pang bakoya, bato bakoya ebele mpena. Bakoya ebele, soki okenda ndenge basili soki bakozala tala ebele. Donc merci vraiment pour l'invitation. Nayebi ke ba question ezala ya yo. Soki tozala wana kaka mpona korépondre, sauf injure nde tosala te. Donc voilà. Ouais, merci vraiment. Talaka napesi mpe boss na biso Ralph Ngendu depuis États-Unis. Napesi bango te ebele. Et puis Joseph Malele, tokota sikoyo na vif ya sujet na biso. Déjà, yo se retrouva na ndenge motali yo. Ah! Non, ngai elaka jour moko boye mpona ntango na babengo te, nafanda na palais parce que bato bayebaki, bato bayebi na lelo nga azalaka trop héritier wana depuis bafrique d'ici, trop héritier nayekini, trop héritier eyaka kosala ke tellement Ken aza ami moko boye tobandaki depuis Afrique du Sud. Akene nayembela Ken mpe na Afrique du Sud to nayekini, nazwaka place na Kabinda pa ve na biso, ve na biso ya Londres nani, James Kabengele. Nazwaka flat kuna ntango nayaki mpona vanda à la veille ya nini ya voyage na nga na bino Kenya plutôt bale. Nazoya Kin, naya Kin, nakoma jeudi na 13h, faut azonga na aéroport. Aya azonga na aéroport, bango to bando okenda ah ok, wapi na te na Kabila te, yo kovanda kuna te, faut tovanda na Kitambo. Wadi ana futaki avance place train na Kin, todetournaka, tokoma, tokenda Kitambo. Nakende Kitambo, azwi nga place mona Kitambo, lokovanda na Kitambo. Po lelo bato ebele bakanisa kwanga na mona Kitambo, namona Kitambo te. Ya vie masa amemanga kuti wana. Ntango na ye Ken seri wana na Héritier ezalaki su courant, elaka suti Ken akomi trop fan. Nga mpe na ye nakeka mpe Héritier première fois, deuxième, troisième fois, vu que nga nanga na Ken te, nga na team nakozwa 12 te, team mokili ekufa ata nde lalo nakozwa 12 na team te. Eza ke ntina ntango namayaka na Ken, Héritier azalaki na ba Karine Mokonzi, bajael show, babebelebelebelebele, bajanvier, babiri, baapelebele, balekecu. Otala sikoyo nakendaka rep Héritier nga moko, baken biro, bamanike, banani batikala na bitambo po bango kuna moye bakende ati. Nga nakendaka nga moko ya mpe nakendanga pale ata tolongo nzela mo toke rep evide, tokoti na bakar, tolongo soki nomomona bajour mosusu mpo nga naa bagenre mo boye, nalinga komesana na motu te. Komesana motu, cela veut dire bomona nga na motu wana chaque jour, nga mona mona yango gênant ke nayaka pa motu chaque jour. Nafandi boye, nalamuki, nakenaka pa wata, nalamuki ye masolo wana kokango te. Bango ya moko mpe boya moya nakende bango pa wata te, nakemba moko rep. Soki otala okemba moko rep, ma barépété na Kabinda na TGV. Poma ntango nayeki, nakuti wata arépété na TGV. Soki oya rep boye, ovandi na okoti na mpo nafutaka ticket te, nakoti, nafai nanga bamaître gege baza wasi wana mpe nanga Charlie Mpaka Lingomba, napesi ye mpoti bon séjour na Afrique du Sud. Mpe nanga Charlie Mpaka Lingomba se wana azalaki na maintenancier côté na instrument. Tovanda na Charlie Mpaka, tovanda bachef Miska, badiego Milito lela mbala Saratola. Se wana aza mbala Saratola te, se wana azaka mwasi nena prena balefato. Tovanda bango mo lisolo mpe eleka bafeti na bacarmel Odia balamama, tobalaka mpena ensemble. Mama salanga liso mobali. Carmel Odia, napesi mpe mbote. Napesi liso mobali. Mpe Dubai, Carmel. Carmel Odia afia papa ya Dubai na ntongo, bayebele baoke Dubai leo. Carmel bando ya okende na ntongo, nga naka na fulisi. Carmel akendaka Dubai, ayelanga baparfum, comprend? Parce que naotala nga na nga moko nakozwa mpe 12 moko ya bapeti wa basi basi bakarine banani basangani ba janvier osala mafu. Yango wana esalaki nabendanga mwa bapa. Mais omonaka depuis temps wana tu natikala te navanda nafinga wata, nalonga bongo wata, parce que niti asala trop na finga nga. Reconnaissance naka nabotama na reconnaissance. Nga motu asala, motu akabelanga ata mai ntango na ndo souffrir na désert, nabosanaki te. Yango monaka na yaka epa wata basala miloko te, nakokɔta, nakobima nde nakotaki kosela tozo babi na file. Ezalaka navandaka nga moko, nabia nga mpena ifo nazongela mpena makambo ya miziki, nazongela mpena makambo ya miziki bien bien. Kozonga makambo ya miziki, cela veut dire nakoma lobela artiste moko. Nasala lettre na nga, lettre nasala lettre te, nasala lettre na nga mpena nde balobaka lettre ya lettre mpena ya demande d'emploi. Nasala CV kutu, nga nasalaka lettre po CV déjà kotala deya bavideo nyonso, nasala deya CV na ngai. Yango wana koluka CV na ngai sola mpo naye na domaine te, kena na yo te, kelo libre te, naye na domaine kaka ya koluka. Parce que na CV nango mwa deya émission tu nasala yango wana deya CV elobelanga. Nga asali kaka lettre demande d'emploi, naye nango bakisa ngo réception. Ça va na lelo okomia yango mpe nakoma na bavaleur to bango opesanga na orchestre. Mona orchestre ebonga koke kolo orchestre ye moko nano aoyango bien, esala mpe babiro wana barespecte yo. So mpo kolo orchestre bayambala baoyo bien te, oyo kowelisa po ebele bawelaka, bayaka kowelisa. Me nga kuna naza akei na bato tu, nakuta ye moko Dranguete ba bon séjour na ye na Paris, napesi bango te place ana kolanda nga makambo eza bien. Ye moko na yambanga nde ba CG Yves Nsilu, ba directeur directeur sans ba ya topenza ou ba Arno Wambi. Ya topenza na poste nini? Ngunza ya aza attaché. Tozalaka na baposte te kuna, biso toza baattaché de presse kaka. Biso toza banzoi, eza nzoi ofingi kaka na 12 heures, 15 heures toye. Biso tozala na poste te. Moto aza chargé ya presse ya média kuna eza Joel Pembele, napesi ye mbote. Parce que biso bato bana baposte, bajoel Pembele, ozwi bamarco mopanzi sango, badie badie merci mpaka bango nde bana na poste wana. Bayeke no mpe marco mopanzi sango molobeli ya orchestre te, ye topesi ngo na ngai baya droit nakende nango biloko ebongisaka. Donc biso toza na biso, toza wana, totravaille na presse artiste mpona kopromouvoir makambo tout ya artiste, baconcert, barépétition, dans toutes les productions ya artiste, bavoyage, toza wana mpona promouvoir yango na ndenge sikoyo ya internet. Parce que tolobaka, tosalaka, tosalaka part des choses. Moto na moto aza na poste na ye, toza na biso mpe toza na poste ye, ayaki kaka mpona kosamize biso. Poste na biso mpe toza na kati ya attachement de presse, to attaché de presse ya artiste, mais na domaine ya internet, domaine ya télévision, omonaka ke non, chaque dimanche motu boye fo aleka. Tomonaka Marco balekaka, bade merci mpaka balekaka, mais oyo etali internet, biso nene ya trop petit contrôle. Ok, comprenez que nous sommes avec Jurès Emmanuel Le Wantoche. Nous avons surtout tout basoutenir. Nous avons docteur Matubakana, hein? Docteur Joël Matubakana depuis Luanda, Babi Matubakana finish. Hein? Luanda kala mingi tozoya wana na moni casque sala. Papa na kabi na Luanda wana Miguel Malosa, Dadi Sasa, Sylvie Sasa. Vous êtes aimé mais Guilhem Mondo Pentacle, hein? Pentacle ya Luanda. Guilhem Mondo Pentacle ya Luanda. Tacha bato mal La à pesi l'aise. bango kuna Igbi na file. Ah, Guilhem Pentacle. Mondo Pentacle ya Luanda na biso bango ebele. Namoni Dani Chandu le seul et l'unique chinois congolais bazotala biso, babi Dani Chandu le seul et l'unique. Ye na kobusa nete faye kuna banana son éminence Maître Kazi, le péché mignon. Congo uni. Babi Congo uni toujours. Union, solidarité, développement. Oui, bien, je pense Son éminence Maître Kazi. Ah. Nakomi attaché de presse fédéral ya Tchambo. Ah. Oh. Chargé ya communication mpena fédéral ya Tchambo. Ah. Merci na ya Junior Kila Box mpona contact na ndenge osalaki keno nakutana na bandeko. Tous les postes na Congo uni, biso Congo uni, toa Congo uni. Yango bakomi nyonso ya badistrict tu ya Kinshasa. Donc nga bapesi nga Tchambo, communicateur ya Tchambo. Vraiment merci. Babi Congo uni eza parti moko divin, tozala wana toujours. Nayebi keno makambo ya bien eza na Congo uni. Toyela mosala, totravaille, surtout tosunga maître Kazi mpaka ezu liboso. Son éminence, maître Yango wana Kazi, mpena monsieur. message tokopesa. Donc voilà. Mais je laisse mais tokota soki na vif ya sujet na biso, mabange na biso. Nayebisa yo ezu mpena ntanga mosaki mwa. Ah. Teza. Boni déjà Igbi? Oui, Dranguet un monstre d'amour, mais ses problèmes, zongisa mabala bato. Aza bien, azo séjourner na Paris. Abeti concert moko le 26 dimanche. Abeti concert moko na Paris, il a dit très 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 bien. Tomonaki ndeko na biso Bransard. Ayaki wana, Bransard azalaki ex collègue na ye na kati ya Villa Nova, na orchestre bango nyonso basalaka. Lelo azalaki Na wana. orchestre nini? Na orchestre bango nyonso basalaka ti. Te, orchestre oyo bango basala, mpo Villa Nova eza orchestre ya groupe, ezalaka groupe mobimba. Villa Nova eza orchestre ya Après Light Music. Light Music nde ezalaka ya ye, mais Villa Nova nde ezalaka. Light Music mpe babezaka ya ye te, ezalaka déjà vibrateur, déjà yaka na bamakambo ne déjà tout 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 là. Bon, wana mpena nga nalanga mpe mwana Matete, nakotama nanga Matete, mais nakoa nde na Matete te. Wana fo tuna sikoyo bana Matete mwa trop mpona kima Matete kala, mais sikoyo biso toyebi ka Light Music nde ezalaka ya ye, mais Villa Nova nde ezalaka ya bango. Mpona Villa Nova, président azalaka te. Bano bengaka taka bina fe kuna, nango benge président wana, benge full boss déjà apesa mpe amise mosusu bambongo. Bino fila ndosala Chabani nono, ndosala na Léopard kala ti ema Chabani ndosala na Léopard, ayebana bapesi prime, azwi prime, akabeli baloko. Mamérité watana bandosala na maison mère. Héritier mpe asala babiloko wana, akabela bato bambati. Aya mpena boye, akuti mikili, aye mpena oyo mbati, oyo mbati, oyo mbati, so abi omata podium te, omata podium te, studio mpena boke boye, mbongo ezangi, fila abimisa futi. Donc oyo okendaki leadership bandali ya kala kapa mikolo tosala so mamba facile te. Wana mamba facile ya kofinga na ya koloba biloko toloba ya facile, mamba pasi nde yango tosala. Kende mikili, ebeta ndule, kende na orchestre, voyage mpe ebetaka ndule. Okende na orchestre te, orchestre etikala, okoma na badanseuse, bakoma bachanteur so bachanteuse. Na minute oyo toasi na temps te na tovanda, tolanda kotanga bakomba bato, finga bato, non. Na minute oyo tomosala mamba pasi, beta ndule, ezwa micro, tya bato bayembi. Mais totali mpe showcase abi na fila, abetaki concert bango, bamini concert abetaki na Paris wana. Mais so otali mpe na bato mosusu nde babetaki, ekoti mpe mwa polémique. Namoni kuna page moko batyango or Paris, États-Unis, namoni yango bongo mpo wani. Non, États-Unis ezalaki mingimingi bashowcase. États-Unis par rapport ya bino te. Ya biso. Par rapport ya place boket patron na bino. Bon, kasi wana biso États-Unis mingimingi, biloko ebetami na États-Unis ezalaka bashowcase na basalle de fête. Ozo comprendre? Parce que biso tolingaka ni image, faut eloba. Ntango obeta, obi kona obeta concert, il faut filmer na public oyo baza wana. Parce que na États-Unis, so otali mingi, bado filmer kaka podium, mpe podium bado filmer kaka mutu moko. Na États-Unis bado filmer kaka podium na mutu moko. Parce que biso omonaka na file, so atie micro boye, bafilme public, akoti ti na kati ya public. Eza Matete te, papa. Mpona beni visionnaire te, po beni visionnaire, bato bakotelo baza bafanatike oyo bakoya te, bafazaka libanda. So opesi bango, bakota ndule, bofongola porte, etikali polele, bato bakoti. Siko wana ya Matete te, ya bene visionnaire te, ya Kisensu te, poto Paris. Omoni mpena keno public akoti na kati ya public, ayembi na public na ye, esalaka bien. Bino bomisi générique, toomona biso ta place eyebeta te. Bomisi générique, tozoka yango ata na bar moko te. Biso to bato babar, bato baboite. Mais générique yango tomoni ebimi des fois, bacri wana tomonaki yango na bao bakimaki na bao batika. Eza générique ya phrase, kolo de générique eza phrase. Biso okanisi lokola tellement bato balobaka yango, baa baprêtre, baa danger. Kena so bato balongo, okolonga biloko na bango, otia bato mosusu, omotive bato mosusu, toforme bato ya sika. Tomona ozongisi moko ya biloko wana, makambo pasi ya wana, makambo facile. Tosola so makambo ya pasi, baconcert ni makambo pasi wana, makambo facile. Bato babeta biloko ya facile facile, abeti ba États-Unis moko ya basalle de fête, bashowcase ebele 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 ebele. So toza na posa esu ya makambo wana, biso kombe na tarif paf combien, 20 euros, bato bakoti, paf combien, 100 euros, bato bakoti. Bino bapaf emonanaka, tomonaka moto atia fiche: showcase Villeneuve Saint-Georges, showcase Washington Bruxelles, showcase ici au pulpit Vinto. Esalama lisusu te. Bavideo wana ici au pulpit pa ekufa kala. Bana mama pasi ebonda, bana tokomosala mama pasi. Bavideo je palpite pas, je compte pas, esala. Bila file mpe bato komona ye natandaki vraiment grand frère na ye Ibrator na TV par rapport à comportement Bina File abi arecruté, asepeli te. Ibrator na kala, moto azalaka pire Bina File ezaka Ibrator. Bina File bafanda pa Pire va Bina File. File akumba motuka liboso. Te, avanda pa Ibrator te. Bina File atika avanda ndako Ibrator te. Bina File avanda na Lemba, mutuka Ibrator elala na ndako ba Bina File. Motuka liboso Bina. Siko Bina File asalango mpo ani? Mpo Ibrator azalaka, Ibrator moni, Bina File azalaka na esprit artistique na nzoto. Ibrator achanteur, aya moyemba, ayembaka, mais esprit ya bamusicien Ibrator azalaka nango te. Lelo esprit ya musicien mpo bana bawengi pene mona bana non Quartier Latin to Maison Mère eya na boîte moko na sheta. Ah, bamisa besg bake bako affronter Maison Mère mon esprit wana. Siko Bina File bazalaka na esprit na depuis kala. Siko Ibrator bazalaka na esprit wana te. Ibrator kotieleka miko, ayembi banda banda oyemba lelo ti lobi, oyemba na ye parce que na mongongo. Aregretaki par rapport au comportement de Bina File mo kokende na ye. Oyo tenabi te, bato oyo bayebaka, bato bayebaka ekala, bato bayebaka ekala, bayeba déjà ah Bina File bana Ibrator, Bina File kuma moto Ibrator bango moko kaka baotala achange boye nde miko. Mais makambo nyonso tosalaka, tokopita yango kaka na mokili. Ibrator mpo andofinga ex patron na bango, niokola ye fort. Biso oseka nye tozongana bino bino nga tozongana. Faut koacceptaka tout. Tant tosala musique, musique ya makambo, faut koaccepter tout, faut koaccepter tout. Kofinga nde mabe, mais tant moto azo expliquer, tozo expliquer kaka kelo misa na succès te, misa osala makambo bato baoyoka te. Botala, botala quand même balien d'affinité boza nango, boza déjà famille. Famille na musique alaka te. Te, na musique famille alaka te. Avanda pane pe te, nayebi so awa akumba motuka nde mavanda pane te. Batikala vanda moko te na adresse nini, bapesa adresse te. Toyebi ke moto avanda apa Ibrator, Ibrator abokola eza Taboche. Ti lelo abokola Taboche, à part Taboche abokola. Tosolo mambo eza réalité, tino kolinga vérité te. Eza collaboration te. Ibrator na Taboche, Taboche ti lelo avanda apa Ibrator, Ibrator abokola Taboche. Bacollaborateur, d'abord c'est la vice-président orchestre. Te, vice président ebimaka boye na ndenge bacontrôle. Vice président ezalaka te. Ibrator azwaka Taboche, akendaka naye, avoyageaka naye mpona soni balongo orchestre ensemble. Aza Taboche, yo mpe so otiki nge ebimaka lokola nga na mabe. Tozalaka kaka yango, bazalaka ti lelo. Na jour wana sepela na inene na rêve Ibrator, namoni adadane bango bozongisa relation. Bayokana bango na bango, bato bana basuccès te, esa bien. Bino bana succès. Biso tozala batala, biso tozala succès, tozala na bana succès lokola bainvité batanga de succès fou. Bato babete balibulu na Kisasa, otiele paf, bato me bakoti. Déjà mpona tournée na bino eza oyo ake na France wana, eza mpona pour combien de mois? Un mois. Combien un de mois. Concerts? Un mois, le 24 dernier, dernier concert dans le 27 juillet, je crois, entre le 24 et le 27 juillet na Grèce. Dernier concert eza na Grèce. Après Grèce, artiste azongi Paris, Paris azongi Kini. Baconcert wana bokobeta wana, signé ma contrat? Neti concert ya liboso, fotalaka te, totala na bafiche Kingandi présente, yango wana nde production. Eza te babiloko moko boye kaka ah babashima boye, mosaka na Paris wana ndeni luka sale moko boye wana. Na ndenge drangeta, biloko wana esalamaka te. Abeti baconcert awa na bisi trois concerts successifs, vendredi, samedi, dimanche. Yo moko oyebi concert ya Kinsuka, wata mpe bainvite na concert wana ya Kinsuka. Wata abeta samedi, wata abeta dimanche, bino abeti vendredi, abeti vendredi, abeti samedi na Beni de Visionnaire sous contrat, abeti na Chetemba sous contrat. Bozala na concert ya Chetemba. Tous les concerts nazalaki. Ozalaki na tous les trois concerts. Parce que mpo oloba dena neti baconcert wana nyonso ozalaki bon. Yo moto yambi na mpe baquestion ya te, malgré biso nyonso tabata mituna, mais na baconcert wana somonaki ezalaki production, azwaki da cachet na ye pour dire que te, ata na poto wana eza na concert moko te bina fila okenda betisi concert ye moko eza te. Nyonso eza contrat, nyonso eza contrat, ozwa cachet. Bondomona yango mpena so concert esili, me ngai nasala na kini, nazwi bamisi, apesi bango ya bango, babeteli ba concert nde alopesa mpe na bave na biso mosusu, na bamasa mosusu, bapeti mosusu babeteli bando omona mpena boye. Brassard yayo yango oyo, ve nanga mo gratos yayo yango oyo, Cambodge yayo yango oyo, Kingandi yayo yango oyo. Ye azalaka bongo. Misuku aobanga, misuku aobanga peut-être, mais moko ayaki, tomona ete Brassard azali na concert. Brassard azalaki wana na concert, ayembi na artiste bao bakoya boya bienvenu, boya, mwasi aza ndeko na bino. Soki bokoaccompagne, boaccompagne, mais tosenga mpe te po déjà orchestre eza kuna, esala barépétition déjà orchestre esala barépétition, vraiment nde eleki kitoko, makambo eke nango bien. Toza na Jeunesse Malele yango mpe masa na ngai Leon bango, napesi yo bambote ebele. Arsène Miki, grande puissance, Merveille Kani, Erika Kumo wana, bamasa na ngai nazala mpona bango, napesi bango bambote ebele. Toza continuer na yo, mais oyebi ke par rapport à ascendance bina file, oyebi ke début azalaki nango na succès, azalaki nango ebande na succès ngo nango lelo, osentir te ke osentir te ke mwa Emati. Okokite ezali? Emati succès liboso obeli ya makelele, alima liboso makelele to na deuxième. Positionnement, positionnement ekoti mpena trop te, liboso ekotaki. Positionnement ekoti te. Banzembo lokola bamorgue ezobetama, ben wilo tyango boye, bato batina boma papa presque nabetama na boma na mboka na boma na terrain, bato bayemba, baoyemba banzembo ya positionnement oyo otieka. Ntango totieka problème boye, place makambo ebandi mabe. Omoni baartiste oyo bino lelo boyokaka soni mpona kotanga makambo na bango na te, oyo basalaka succès te, fo oloba yango. Mona eloko eboma musique na biso te, eloko eboma biso eza nini? Yo kuna otya o te, na otya bachroniqueur na bamasa na biso mosusu, bango bakobanga lelo. Ta alobi ke non, so alobi ke na Ibata wana succès te, obanga soki ba Ibata babeta ye, soki ke na Fabregas succès esila, etikala na ya mado, etikala na ya mado, etikala na ya mado, po après ya mado succès ezalaka su te. Abimisi badendo dendo, esali eloko te. Akoma na américain. Faut kolobaka bavérité. Soko bavérité nyonso tolobi yango, ekomi lokola kena towana bakanda bato, toloba mabe te. Neti na minute oyo, na minute oyo, so totie bato baobeta, totya vi na biso Fally Ipupa, totie na biso Héritier Watanabe, totie bina file, bato baobeta te. Nabi tozotya, nayebi te, naotya baposition te, natyake na le premier, deuxième te, natie mbaa moko. En gros, bato baobeta siko na ndenge bakini, moto aona baproduction ebele koleka Wata te na ndenge ata normal. So na ndenge solo baposition ma na ndenge bakini, Wata na baproduction ebele suivi de bina file oyo bazobeta na kini lelo, kenda baproduction eza pene, ozo comprendre. Mais baoyo bazobima, bazovoyage na baorchestre, tomona babina file bazobima, Wata azobima, Fally azobima, mpe nazo Ferre Gola nayebi ke baza na place mwa détention, akobima na ye. Wana artiste ya mboka biso, tosolola na ye nde na baartiste ya mboka nyonso po basololaka bien na biso. Artiste ya mboka, siko ntango toloba boye, ekomi kena tofinga, tofinga te, tosala makambo ya pasi po wata alobango déjà kala. Makambo ya pasi ebandi ntango asali retirada, alobango makambo ya pasi ebanda kala. Bino fete mabandi makambo na ye, akende bango na facilité trop, bango bandaka bite makambo ya pasi. Siko fo ebanda yo mona te, banda makambo ya pasi ebanda, bato bafinga lisusu bato te. Ndeko na biso moko akoma osala émission na elekaka na Facebook. Ndeko na biso moko boye azala na bandal boye, pati soki pati kasongo, so pati kasongo koma na pati kombo lobi wana, émission elekaka na Facebook. Non, natala ngo na TV Kinshasa te, osuka kaka po omonaka bafoto, bacapture matière bakangelaki na régie po apublie na Facebook oyo ayambaki Kingani. Mais na TV Kinshasa, non, namona yango te. Ayaki, abandi kofinga, finga, finga, finga. Nayebeka mbala moko, nayebisi ye: tokomosala mambo facile, tosali mambo facile to ya kofingana, tokomi so kosala ya mpasi. Yela biso image oyo artiste na yo ozolobela abetaki na États-Unis. Nga mpe nayaka image oyo biso tobeti na Kisenso, oyo biso tobeti na concert ofela ese oya nango lisusu. Makambo ya mpasi ebandaki, bato baya sikoyo bato. Bref, ntango wana bakenda biso kondima Ibator te. Ibator aleka na TV, aosala émission ya mio na émission na ye, sala makambo na yo. Solo bakenda, bamosusu bazobeta conseil ya soyo ofele. Ah, concert ofele, producteur afuti billet ya tokende délégation, combien de personnes soyo na boma? 35, plus de 35 personnes baloué deux bus mpona bato tokenda, biro ekenda, bato tu bakende. Apesi cachet ya artiste, aloge bato wana nyonso, alesi bato pendant baséjour na bango wana, concert ofele. Concert ofele yaka nde concert ofele baye nde nakenda ba tourisme nde nde batindaka esomba biloko ya mer na Chine, tout ça. Bapesi ye moko esomba biloko na Chine, ke esomba biloko na nini, tout ça. Akenda asomba biloko na Chine, akenda asomba biloko ya mer na Chine. Bapesi ye ke esomba biloko na Chine, esomba te nakokoza te te naosolola vérité. Bino soki bolinga vérité te kwa mama miziki bokomomema na bandenge moko tokende wana kaka ndenge ya miziki sikoyo. Okenda asomba biloko ya mer, biloko ya boutique, atya na boutique, batya na nini, tout ça. Mère na momi na boutique. Nayebi te, nalika mare so otya nani mare mare oyo otya ya cheka bayaki nyonso baka biloko ya mare. Faut comprendre, baki nyonso biloko ya mare. Biso tozosala voyage te, tosomba biloko. Soki tona mposa kosomba biloko, totinda mare to totinda moto aza sanse akosomba biloko, ata asombi biloko. Tala, je voulais. Ah. Aleki na TV na Ibrator. Ah. Porte-parole ya Ibrator. Wana leki alolaka mpo apamona bacombo. A soki abandi olela awa na so message mosusu akomela bato akoma kolela boyebisa malele. Abi désormais Ibrator amoni na porte-parole ya sika na nani bina fili, amoni porte-parole officiel ya sika. Neti nga na age na Moto achoko. Na age na nga nde navandi mpena boye, navandi mpena age e olobi nini? Abi moto achoko. Président nde président nde mikolo monde akoma makoso te, atombola pantalon, makoso ekosa ye moko aotya na otio. Nani? Ye président ne oyo alobi wana, président na ye moto olobi wana kombena moto oyo otangi kombo oyo aleki na TV wana, moto oyo otangi kombo mwana wana moki wana mpoli wana vanda na base kuna kota barai kombo Vanda na sima. Na base kota barai kombo Je voulais. Kombo olobi wana siko président na ye moko motya coko. Bota na nini? Akangi bamakoso, akangi basuki balox, tout ça, esimbaka te. Atie basuki ya pembe na moto, esimbaka te. Ebike makambo yango ekoma bitumba. Bitumba te. Biso otambola na bakar, ozwaka na makolo ndenge batambola bango makolo, bakutana wana kota banyango kuna banitusa. Nga akenda na nyango te, osala nyango te. Oyoki na yango bino trop senso. Nga lisensu matete bachangu banini tusa te, banyango nayaka te. So naye nyango ya nayolia, nayolia nini? Oswat nake pa leke chua, nake na nini leke chua, naleka na nyango na kiti nake kabu nayo vana nyango na kizana na kabila na ngona na sali wata ya longola na wata koma na centre ville mpona na kokita. Mais acte moko bien fila ota osalela acte moko, bato basepeli yango, bato baencourage yango na concert abetaki na soyo, balati bapolo ya soutenir Ferre Gola et puis ayembi banzembo ya Ferre Gola déjà. Moto wana te eza tokoloba nini? Mpo bato to basali bavideo Ferre Gola, toza de cœur na yo. Aoki bakomi baplis baposter na bafacebook, bakomi bakomi ye asali eloko moko, bamonaki moyen poste video eza te. Telema ezalaki ka jour po abeta concert nde makambo oyo ekomaki bapolo mbaa moko mama soutien Ferre Gola, c'est ça oyo twana moda. Mambo yango ecréele masa na bino e confrère na biso problème na Lwanda. Problème nini ecréele? Ebi confrère na biso Bogala de la presse. Asa esuni. Kali mambo yango ecréele problème na postaki yango bongo. Bogala de la presse atravaillera pas Ferre te. Ye travaillera pas Ferre te, atravaillera pas Ferre. Sikoyo soki aposte makambo Ferre na makambo bina Ferre, bamemaki Lwanda pas na pas jeune talent, jeune talent memi Lwanda. Jeune talent nini? Botanga botanga makombo ya jeune talent, jeune talent nini? Angola wana tata motana ntango na bapasseport na nyonso moko etondaki. Merci ya ige moko etondaki, nakoma ntango basuna mosuta ya liboso yango ya mibale yango diplomatique nakolomuka bafele mbuti oyo bao diplomatique oyo. Tala jeune tala, bajeune tala bamami Angola, amemi Angola soki akoma dirige biso, bamema biso bangola pamba pamba. Tokenda tokopema na Angola, noti obeta tungo na funisi ya 10 jours kaka pemba ezonga 10 jours kaka. Babi mnoko tiaka ya pamba, ozala nyonso lelo te mbongo moko ozala ya lokuta, oza na Afrique du Sud besila. Na mo opesa bandako, na mo opesa babriki nde mbote, na mo opesa babriki na mbote. So namona ntongo okelaki nkolo ebino, nazwi mwa 5 mille, mwa 10 mille nanga ekoti po bato natia muna. Okimaka okinkolo okikolo, tomona mpe baacte. Wana mposa affiche pasteur next émission na oyeba ngo mpena na ba acte de vente tout na oyeba mikolo. Eloko natia nanga naki na cadastre, baenregistre makambo to apesanga livre po cadastre nde moto apesa livre. Te ken na masa na ngai koeleka te ndeni tofinganaka te. Amitié bien yango nati bobebani te, bosala eloko te, bokutana na bino, tokutana, tobengana. Nabengi sikoyo na mituna na émission, nabengi natuni ti nabengi wana masa na nga, toalaka na ye wana masa na nga. Mais ce par rapport à mon ken okende mosusu yo ozwa ngo nde? Ken aza ken, nga na maleli ken aza oli koma ken na nini, ken mpe na makizembe pitopale oyi pitopale elati ota mbutu mbutu partout kotya eza eza façon ken eza ken nde aza bongo. Ken jamais okoyela ye émission. Ken asala émission mosusu, otali émission ken omona ken ayambi pasteur. Mais baquestion ke naotuna pasteur, akotuna yango pasteur te. Ozo comprendre? Faut comprendre. Seki moko ebimaka Fally moto atindaka ken afinga bato. Ken ayamba Fally na ma campagne na misu na ngai. Nga nanga coordonner émission tovanda nga na nsima caméra ken akosala émission. Ken atuna Fally question moko akotuna Fally te. Fally moko oloba libomoni oloba nga natindaki tala nga moko question atuni nga. Donc pour dire que Ken aza na façon na ye asalaka makambo. Donc Ken aza Ken. Ken ata bomoni Ken na ye alobi okoloba eza Ken. Donc eza façon Ken eza Ken nde abimela. Ken Ken koyeli mama Bible te. Oyeli ke no pasteur Ken isala émission boye banda loba akoya koloba ngo te Ken ayeluka moto moto. Ye émission faut simba po akende bongo. Eza façon na ye. Nga mpe nakotenir rigueur te nakoya te ke na banda bwa te afingi nga te tofingana te toza na problème te so na problème nabengaka so aza problème abenganga topala nde na situation ya faux nakota nga nazwa nango feuille nakota mpe feuille elongo ya tie na poche yake. Tozocontinue biso entrevue na biso na Giras Malele Watosh. Naomona Jolie Ilunga depuis Paris, babi fondation etike Jolie Ilunga napesi bango ebele. Omar Play Lixa Mboka le patron. Oyebaka yango eplay masanga nchi. Ah, Omar Play. Totangani 4e, 5e, 6e des humanités. Ah bon? Tozwani diplôme place moko. Oh, nga nayebi te. Oyebi komona ye? Nayebi komona ye. Omar Mbikai. Eh. C'est mon ami. Mon ami de l'école. Donc totangani humanité mobimba. Donc banda 3e kaka ba 3e, 4e, 5e, 6e. Tozwani diplôme na commercial. Omar Play Lixa Mboka. Na institut Luka. Na raison message na kuna nabi papa otikanga babi na oluko kala tena sisa na bato bayebingaka mikolo. Ah. Je te remercie depuis kala to sa mon ami chef kala. Donc na pesi mbote masa na Omar Play Lixa Mboka. Babi mokolo babengi l'homme de chantier abatumeli mwa. Siko esalaka nga bien omona mpenza kaka bamasa na yo otanga bango banchik bakomona balaba ba patron sikoyo eloko esalaka nga plaisir yango sikoyo yo masa no aza wapi otanga na ta maternel mpona bamasa nyonso maternel masa basedi mvwezolo badonaka nini bapte mprova totanga bango maternel biloko bana baparis baza fierita mokili sikoyo yo masa no otanga na ta maternel soki maternel obosana te po classe oyo tokobosanaka te ezalaka mibale oyebi à part université yana baclasse oyo tokobosanaka bacamarade te ezalaka 6e primaire 6e des humanités po baclasse oyo osalaka biso batro po 6e primaire olingo omata seyo osala biso 6e des humanités osilisa okata okoma na université sikoyo baclasse wana yana oyo totikala bacamarade intime sikoyo yo camarade naza wapi? Merci Omar Play, Play ya mboka, prêtre, Lixa mboka, nayebi ke ekomi. L'homme de niveau. L'homme de niveau. L'homme de Mais nga na yo osalaka émission na chantier. Nayaka na chantier nasala émission. Namoni mpe Dani Chan Bruxelles Nick Chino Congolais babashima baotala biso mpe depuis Paris wana Anel Kamusheni nauti oza kuta pele sikoyo kala te so na vidika awa naomona ye Anel Kamusheni na biso babote ebele. Jeunesse Malele Watosh po tolobela mpe actualité. Papa Chéri totalaki émission elekaki na bosolo na politique. Nakomi kona komi ngo bosolo na musique. Po bango bango babata politique babanda osenga biso biso musique musique mais bango bakoma yamba su bato oyo po biso toyamba na comprendre na pete so ekomani bosolo na politique alobi mambo ya génération bi cinquième génération ezalaka te bango tu baza na quatrième génération. En fait yo sikoyo ozoki yango ndenge. Bon, nga napesi papa Chéri raison. Napesi raison pourquoi? Parce que cinquième génération mpo na nga cinquième génération bon papa chéri place oyo napesi ye raison mais fala aloba na rumba cinquième génération eza te mais na bamusike mosusu cinquième génération eza parce que so na rumba ana raison, totalement raison, mais so na rumba te na musique ya Congo en général. Donc wana papa chéri na ndenge mabe te, wana fallait ya revoir mwa moke parce que na rumba nde cinquième génération eza te. Pourquoi na cinquième génération eza te na rumba? Parce que bango tout wana bauti na quatrième génération, eza continuité ya quatrième génération. Okomprendre? So toya na cinquième génération na musique ya Congo nde tomona baInnoss'B, baGaz Mawete, baGaz Gaz nani, Gaz Mawete, tu vois, bango nde moto obenga eza rappel. Eza na musique ka musique na bango urbaine. Bon, ba impère comprendre baye na style. Naleki na mpona boyo stationne wana toleka. Oleki noka. Toleka, toleka, continue. Ozali likambo ngo. Continue. Bakisa bango nazala nanga Continue. Nalingi nga abetaka tetete na bango nalingi. Continue na yo, continue. Koma na cinquième génération na ndenge ya musique wana, musique R&B, ba musique rap nde cinquième génération ebotama. Mais na rumba, soki otali Fally Ipupa auta Quartier Latin, soki otali Ferre Gola, Héritier Watanabe bauta Wenge, soki aye Wenge. Babina file babimi na nsima ba Wenge. Pour dire que eza kaka continuité ya quatrième génération eke. Parce que Wenge baza bato babima bango moko. Basanganaka bana quartier babimisi bango Wenge ye quatrième génération to likolo b'impose. Parce que lelo bato no basali yango te. Po abimi kaka na lenea saluka na orchestre moko boye ya part ba oyo na tengeli ba Inonce bi ba Gaz Mawete tout ça. Baone babima na bandenge na bango, babima na style na bango. Mais na style rumba towana oka na continuité ya quatrième génération, tozocontinue kaka quatrième génération. Loba motu moko abimi boye aye impose, awuti na orchestre moko te, dalene ayemba mo ye moko asimpose quatrième génération. Mais lelo tona mopepe ya réconciliation oto eza Wenge, tolobaka, tosolaka Wenge, tona mopepe wana ya réconciliation na tomoni Wenge esangani. Est ce que réconciliation mpe tokomona yango te? Bavile, bato ya bavile yango mosangani. 10 ans après, 10 ans, 10 ans après, 10 ans après, Wenge esali 25 ans. Biso topesamaka mwa 10 ans basouffrir nano na mwa mo succès na biso, mpona biso ndasi toza na succès boye, tona mposa kosangasanga na bato te. Tokabula succès, bakabula gloire te. Yofandi kaka oyosekitaka na biso, anoyokana na nani, esimba te na succès mitana. Bakabula gloire, bakabula na gloire te. Ata Nzambe ye moso bayokabula gloire, aboma yo. Yalingaka kaka achapeauté biso, tosisano système nango na mpo tolanda obenda bato mosusu basunga Nzambe te. Wana te, yo bali wanda osunga Nzambe kena motu moko azosouffrir te, nasunga ye mwana Nzambe te, kuve gogo asunga Nzambe te. Tosi biso bazala na 10 ans après, 10 ans après nde tomota soki tokabula succès na nani. Materazi yaka zwa to ndambo. 12 match, 12 match, azuma moke yabisi baIsrael, baJérusalem esimbaka te. Ozwi yo nani, comme nani, jeune talent, zwa ta partout. O ya Ibra nde ezowumela, succès ya Ibra ezoya te. Anga ya Ibra te, ya Ibra topesa ta ndambo, faut tolonga ata succès moke kaka na problème. Topesa ya Ibra, topesa ya Ibra, ya Ibra faut topesa kaka ndambo, succès moke. C'est un bon chanteur, non? Pas c'est bon chanteur, mais succès moisi, succès ta musique ya Kongo ya succès. Omoni succès osomba bapalais, succès osomba na mituka, succès bavrai chéri koya na ndule na yo, succès bavrai jo bakolanda yo, succès bambongo bando ya pamba pambo alofita ba musicien soso wana. Succès to ata oyembaka lobe maso succès yawe ante. Wenge eza époque oyo bato fo bazala bayebake no bato babunda, bato bakufa mpona Wenge. Wana moto nyonso oya lelo keno moni Wenge ekosimba te. Ndeti tolanda bapropos mikolo, tosentir guerre mo eza entre clan Wenge na clan Quartier Latin par rapport à bapropos. Na ndenge mabe te. Verambo, Verambo asala trop na musique ya Congo. Ambassadeur, topesi ye ngo te. Vero eza époque ya bana bapasanga, tika wana bete musique. Vero akoya AVC. Totali, totali merveille na maleka na te vraiment ke kosanga na Wenge eza événement te. Événement ezaka so Fally na Kofi basanga. Fally na Kofi basangana combien de fois? Fally akenda na nani, na Kofi. Akenda, akenda baconcert. Akenda baconcert ya Kofi, basangana. Comprena te merveille na mama alobaka jour yango so. Akase na merveille nde aza wana, ayebi te keno Fally na Kofi basangana te. Baseti fo banda Wenge, banda bapanzana. Fally akenda kotala Kofi na ndako, baba bakufaka, ya kosangana te. Fally akenda concert ya Quartier Latin na Fikini, 25 soki 45 anniversaire Quartier Latin, ya kosangana te. Fally akenda, soki Kofi aza na concert ya Fally na Showbase, ya kosangana te. Soki ya kosangana, basala ndeni ke orchestre Fally na orchestre Kofi esangani? Eza événement te. Événement eza Wenge 25 ans après. Yebisanga bato afali, bafani nini ya Fally na bafani ya Quartier Latin babe wana lelo bazalaka te. Bafani nyonso bakoma komisa Fally lelo baza bafani ya Quartier Latin kala. Parce que lelo eza jibe na moi ti lelo bato bakumisaka baéditire, bakumisaka babina file so bandeki bango. Yo kumisa ayebiso nga lela jibe fort na lela Wera fofo. Bafana bawera na bajibe nde bakoma bafana babina file lelo, bakoma bafana bahéritier lelo. Ndambo mpe bakenda ko bafani. Eza mama na événement. So omoni kokoka no événement te, pardon do dokovera mokai ta brasa lokoli wabela AVC pamba. Papa ya mama na événement ovela mutu asila vana sila yo tiana ya yo mpe tomona yo moto wana succès to yo moto wana. Par rapport à na kati na par rapport à guerre wana ekende, Mosaka, Merveille Rambo na se oyebi makambo. Nati Sankara déjà na Kofi Olomide, toesala atikaka Sankara tiki, tosala promotion musique. Bamosaka basala bathéâtre na bango. Nati Mosaka na Kofi basala théâtre, badistraire bato, basala théâtre. Mosaka na Kofi basala théâtre, basala mama na théâtre de chez nous. Blana ki? Bathéâtre kasi nyonso nyonso bathéâtre. Blana akosi Quartier Latin. Mwana mama na Kofi fingaka Kofi, Mosaka fingaka, fingaka Kofi mponga. Blana nde batyanga mpe kanga mpe Blana azongisela papa nanga baréponse. Po batyanga kaka omoti batye kaka. Donc eza nango cop. Théâtre de chez nous. Théâtre de chez nous basala makambo na bango soki ozalaka wenge. Bana na ndimi te kofinga wenge. Jamais. Bana bana problème na tata ya bango. Bana na problème na tata na bango. Ye na tata na ye po ye alobi tata ya trahira ye. Makambo wana saisai papa kotela saisai. Abima faux père. So makambo neti makambo blana na mosaka na wenge ezali. Actualité wenge wana eza distraction. Blana félicitation mon frère ezalaka na quartier na tata na wana eza blague bapesi yo blague. Car blague Toyota blague. Bobiko na bino mpe félicitation azwi eloko ya moke meni copere moto oyo barefula nga lobi nga yebo nga nga yebo nga mpe naye bongo mwana barefula na mikili azonga lisasa tosolola ne bongo ayebi ona bino depuis barefula ozonga mikili tayebi ayebi yango watashi moto aloba bongo bongo ona bino babi nzembo kaka nzembo kaka eluka baproblème ye mama nde tokenda nango papi ozala wana pa vera ngola yebi ke ndenge ali mwana bazali ba père aleki so ba master père parce que yaka lokola aza ba père na ye donc abe bo prestation na bino bozala wana distraction toujours distraction ezala te ndule ya partout so omoni kenda na quartier ya tende esenga makambo osala ya bien sala so omoni esenga bien te osala te c'est ça bazala na blana na banini ya distraction na papa nde mosaka babomana kuna biso toyaka focus wenge 30 juin tozala toshite na biso vers fin émission na biso tokomi na biso na suka dédicace na bana Pablo Kini le seul et l'unique déclaré à Luanda Pablo Kini Pablo Kini on a moto alongola bato alongoli ba journaliste ebele ya TV na makolo na papa petit saika Pablo Kini Pablo Kini petit saika azwa kaka kala te petit saika azwi ka nde okomotala baka bato mosusu mpo nga nazwa ka moto asuka oyeba te nazwa tracteur nga siko tracteur nalobosaka baveni na boyeba oyo esokolaka nzela oyo basomba na bandal epavi na biso bolempo kaka esokolaka veni yango siko pa lokini apesanga akoti mpe na quartier bapeti bato batiaka be baza bempoli na bandi osokola yango quartier na veni nasokola sokola sokola ntango nazongi nanga palais pablo kini de cette unique déclara yauli moshe mikode Yauli Moucheni, Code ya Mboka. Abi mes condoléances à toi Yannick Kinia, mon patron. En box. En box. Yannick Kinia. Mes condoléances à toi Yannick Kaya Karate programme Yebima pour l'enterrement maman. Yemoko Si Dieu le veut. Inch'Allah, Yebima mes amis. Si Dieu le veut, tozana ye moko awa. Tokunda mère. Trezeguet Moussala des milliers, Trezeguet Mouti Socrate, Yusuf Kourada, Tonto RMG Mr. Falanga, apesi sungote na Patrick les Zambiens cheval blanc wana kaka bato nanga Afrique du Sud mpo nga trop Afrique du Sud mpo to natikala na bato moke natikala kaka na masa nanga Zedin Vonzolo na masa nanga Lunanga Dinate Mprova. Nga mpe na ndenge ya Sud Africa namoni masa nanga Jonathan Zola Catherine napesi bango ebele namoni masa nanga Moses Wasito. Moses Wasito. Moses Wasito so omoni Wasito. Omoni mama Arnaud Mandala. Arnaud Mandala Arnaud sikoyo mpe. Palais eh. Ya Nchiki kutu. Palais susu. Cédric Ebanza icône ya Moni so namoni Arnaud Mandala namoni maman Sakis Mandala. Mwana mokonzi akotala boloko te. Sakasaka. Ya Wili Mandala, ya Papi Mandala, napesi ba Mandala tout. Abi Maga en retard, mais bon anniversaire à toi, Rick Mandala, patron ya Univers Télévision. On est toujours ensemble. Merci na Wantel pour ma invitation. Bon, bozali la tempête du désert. Casse cassé, poison. Poison de Johannesburg. Merci na yo les champions en place les champions tokutanaka wana mpona ba divertissement kala te naokita mpe sud oza na sud soki esala mpe tokokema ensemble mpo ngai septembre naozonga susu bauti nanga miso de sera tuna kesini contrat mo yango te biso nde tokendaka kaka esomba biloko ya mere te so na team eke nango state yo mpe no afungisi te oyo oke state na goga nayebi ke yo yo na shuga moko na mefate na state na goga mais biso toyoki esomba biloko ya mere te batindaki esomba kolia mere te biso toyoki biloko. Merci beaucoup, Jess Malele Wantachi. Napesi mpe ibi na file bonne tournée depuis Paris. Bon séjour mpenza CGI Nsilulu donc voilà. Robert Nzau le monde de la presse mutu na ngai CGI Nsilulu namoni mpe Shadrack Ntsakala babi ya chauffeur patron kwa ye bakumbaka bokonzi Shadrack Ntsakala Shadow napesi bango te ebele Arnold Kubuyu Japon depuis Kolwezi napesi bango te ebele Kolwezi Kuchika nawa très mystique Kuchi honorable Kuchi bientôt Lubumbashi avec monstre de monstre Dranguete tozoya Lushi na bokasi te ya grand prêtre grand prêtre. Stone Mukendi. Régie des eaux monétaires, robinet monétaire, babi fondation Mobasi mabe. Nalobi moto ya Lubumbashi wana mosika. Après wana bakoma eza. Te Lubumbashi wana pe bon comme on a vu que tozala wana son éminence maître Kazi Congo uni tozala wana biso tina ba gari shuka. Mambo ya faux, mambo ya faux. Bo musique ya succès bona tika ngo kaka bola. Bosala ekumisa musique ya succès te la lingwala no ya lingwala te. Oh, nalingwana te abengisi na manzanza mpe botika yango bobeta miziki niveau problème niveau problème niveau na bango c'était la jeunesse malele wantash album oyo tia obima c'est pas c'est pas nani c'est pas comme si c'est pas ceci ceci nga nayebi c'est pas sorcier ah kombo wana ye mpe ata nzembo moko ata extrait oh, ezali ba fresh joue ata ye kombo nani joue azali extrait kotanga titre te extrait ah chanteur te aza journaliste ah, merci merci so na biso kayemba nde ka problème koyemba ngo akoza na problème ya ba love trop moto nyonso aza na problème koyemba ngo mbangwa so na biso yembanga ata extrait ya gombe na gombe koyemba ngo mais so nabika yembaka ata joue olobi ana nzima maboko mpona kano miziki ala succès te fois ka succès Comprenez que jeunesse malade ezalaka kaka boye so toza na ye en pleine émission. Merci na bato trop baosa matin joyeux anniversaire Junior Junior Senda wabi lelo faut panza faut buka po eza anniversaire donc faut topete mpe ba champagne talaka lelo anniversaire donc Junior Senda wana namoni bango moko Cédric ingénieur Cédric napesi bango ebele équipe Congo promo Ralph Ngendu babi boss américain mundele napesi napesi mpe na mambo te te ingénieur pardon wana grand prêtre ve moto asalaka akoma lelo malele Ralph Ngendu mon président Ralph Ngendu mon boss na ngai boss ti lelo ya boss na ngai boss américain boss américain mondele boss na ngai Ralph Ngendu nayebi ke ndenge nasala émission soki émission esili ekoti telefone eleli suka wana américain asola kitoko merci na ye napesi mbote place aza na kati ya Boston azaka na Boston akoma na Dallas ah na kati ya Dallas Dallas place bato ya Kivani place bato